This is such an unflattering angle. Come on, Google, Lisa. This angle is bad. Move, you're gonna take a break. Guys, how are you? So, I'm with my baby. We're chilling. So, we're doing the best. That is the future. That's the Bulingomo where Liwa. So I'm so bad in Zambi. So it's like that time, man. Zamba was sala. I'm pregnant. Sorry? I'm pregnant. How's him? You're not. Wait. Ah. Come on, you look at her. So, baby Zoya. Baby Filippo. Bébé, là, on a appelé ce mot Philippe. Bonjour, mamie. Eh, pour moi, c'est la bien qu'on a assisté à frère Mike, pardon. Alim Bissanga, n'est na finga ka y'en a ba light. Alim Bissanga, pena. Oh, Yesu. Té, Alim Bissanga. Alim Bissanga. Abonnez-vous sur Avenir Télévision. D'accord, je suis là avec Peniel. Mon Peniel. La star du moment. Oui, oui. En tout cas, vraiment. Oui, oui. Toujours. En tout cas, Kinshasa tombé. Kinshasa Kano. Abonnez-vous sur Avenir Télévision. Les photos sur quoi Bimi Ndenga Sima. Et je suis sûr que photo anan Ndenga Liboso Peza. Pourquoi ça? Pourquoi? Abonnez-vous sur Avenir Télévision. Abonnez-vous sur Avenir Télévision. Panza sango, na bande ko na mna poto na bande ko parti par là, soraye est-ce qui service place à vos vendeurs solo ya voilà. Flat kuba, flat ya do ya danger, ya danger. Ya ngoya danger te mais ya danger na o. Est-ce qui service ba patron boya so ma sonna ki patron na kuna. Ba courager boya ba noble boya ba na poto service traiteur kuba na kati ko lia elengi na seconde. Micro na solo na yo. Plateau au sein au léango. Masanga pio, et comme à glace, que le gamin me lamba n'a pas pembe na robe à mariage. Yaran est-ce qui service? Taranga moussaram na sengi vivo zalawana. Pongasunaye, na liarawana, na melarawana. Bongo yo, vous me couvrez à moussikan zetete, biling yaluan de vandina est-ce qui service? Check, jamais pareil. Salut, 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 Avenir Télévision. Mbote na bino nyoso, ba internet na biso, mbote na yo. Maxi Mukanda, mbote na yo, kote régie. Mbote na bino, voilà ne kato yaka, soki ba matière, topé, actualité. E bimi to zara toujours wana pona ko informe bino. Vraiment, ezo sala pasi mingi, pasi mingi. Eh, Zambe. Tangwa kala toye baka ko bana baluba baza bato ya lukumu bana baluba baza basi o ba mi batelaka mi bale bele penze babandaka ko préférer ko kende ko bala bana balule bana baluba et surtout bana basali ya nzambe mais lelo to komo mona le contraire mu peña meme ki sasa na mukongo oh ki sasa mboka te ki sasa oso ki balobi ba yamba yo okondima te. Mais ce peu balobi ba beto 12 au kondimate ezaka ki sasa pete totala bien mokila lelonde e baby Peniel Kalambay non Peniel Kalambay te parce que zaka sou Kalambay te mais le quoi makambango pe ezola taka en tout cas ko bala star eza so moi makambango ezola taka ka pasteur Mike Kalambay donc comme on a ezoko taka na kati
soyons humains tous à la bateau. Mais Peniel au PC pasteur Mike raison ma casse boue pour nanini. Yango mon atami bali musu balinga rava a côté sa moi si nanda kwa bala moi si moi c'est ça la ta moi vie abimi atana mi bali mi balé mi sa tout liboso na ye. Po azata na maîtrise wana. Il paraît très peu que Peniel la bala ka vierge ba ka mi bali te. Mais si koyo a côté nda kwa libala a découvrir ya frère Mike kalamba bité ko ki te fona kende ko lukana lukana mona mona. Succès mobile n'est moi c'est quoi qui co support à quoi co supporter succès mobilité Peniel au quoi si bendele Peniel a bomi libala a bomi libala bi bon si quand je suis libre là maintenant il faut n'essayer la kito konanga il faut n'essayer la beauté nanga osu ki wana te au quoi muta babezo bité il faut n'essayer de le rappeler pasteur ya babez comme ça to betambuma. Ah! Lelo oyo. Nani asambwe. Parce que pasteur Denis Sazana e solanyoka e bembanyoka. Aleka na e da mama kambo nyoso ba publication ba sexta pa leka na mama kambo nyoso. Mais lelo oyo talandenge ba matière ezobima. Ba vidéo ezobima. Lelo na tongo li sou photo musu se bimi. Vraiment, ça fait mal. Hein? Et ça passe si ma kasi. Pourquoi? Pour nous gagner ni. Oza na bana na yo. Oza moi si kitoko. Oko kaya komi vendi sa. Oza a business na yo. Oza la business na yo. Yo lingo teka nzoto. Lingo teka bote na. Nzambe so rapesyo bote. Nzambe so rapesyo nzoto. Ya kitoko. Eza pona mobali moko. Eza te pona batu nyo so Peniel. Tu es encore jeune. Pourquoi ko bimisa ki maturité makasi bongo? Pourquoi ko bimisa ki maturité makasi bongo? Tala lelo ndengo zo sambwa. Lelo o ata muta linga kyo na ndenga solo. Aosani. Lelo o bakomo lo makambo lo kuta serio. Obimi moyibi, obimi ndumba, obimi marchandise ya Denis Les. Nyoso wana po ba publication na yo ebimi. Et bon, pe bande kwa mi bali ou ba piblia ba ninga jackpot. Su réellement zayo parce que Peniel a zolo ba ke zayo te za kamaradi na e Patricia soi disant. Le gros pe za kamaradi na o Patricia Peniel. Ozo reconnaître ango. Porte Patricia plainte biso tout o confirme ke za ki Patricia et non jackpot a zolo linga dien bela na succès na yo. Succès za kilo. Kolanda o na kisha so lobby. Kolanda o interview sala ki na kin awa. Na vrai vrai et pas Willy Kaembe olobaki au moni ba avantage na yo eza na kin combo o sali na combo za na ngo valeur na ngo eza na kin parce que a wando ko bénéficier na ngo mexico o bénéficier na valeur a combo na ona ndenga malamu te na ndenga mabe pourquoi pas banda bokabwana na Mike Kalambai pourquoi pas buzoba na ebi makaka ya yo kaka ya yo Peniel tu es encore jeune bana wana lobi tango ba okola. Batala makambo ma rétroviseur pour na mama na bango ba mona ni ba sex tape ya mama na bango ola te la biso nde ba soutien na caleçon ponza ba pesa onzo to kitoko mabe o exposer ngo vraiment lelo o voit ah mon dieu Peniel mobali kuto yebite ke aza mobali na nga to roba a robala nga mobali o yebite ke aza mobali aza mutema malamu mutu na yezo sala. Ao linga tasa mbusa mwa sina ye. Nde mobali o yebi keza ya kop. Nde razo kiyo na kop, eh. Nde pa oza mwa si musu na kop. Ondi ma vraiment omi tanda ti na nivo wana Peniel. Ondi ma vraiment omi sambusa ti na nivo wana. Ti batu o bako kaya kozo opportunita ko yeba nzoto na ote ya. Komona nzoto na ote ya kolobela yo te bako makolobela kayo. Bo lukani babezi. So monique a te mikolo na internet ba otia nga kate tika na bete loko moko boy. Pourquoi? Ça sert à quoi? To mona kio awa oke gomo kio sa ba don. To mona kio awa ozo sa ba makamu moza ba conseiller ya biente. To ebite soki oza ba jaraba na o ba paran ba lemba. So oza ba jaraba to ba koka conseil te. Tu t'es rabaissé trop bas, au kiti makasi.
Yo ma bala ngo bo bala ka pressé za mwa amukyo weli ka ko bala. Mwa sinyo satinda mateza na libala peniel. Hein? Mwa sinyo sa koko 4 kilo a libala te. Mwa sinyo sa koko supporte te. Soko za deja race. Ya ba vi perso za deja race. Moro ya baso balinga baza la libre, baza la independante. Oko kate. Biso tu oyo, biso o, biso tu. Tomona pasteur Mike Kalamba imabe. Men lelo oyo, to pe siye raison. Lelo oyo, to pe si pasteur Mike Kalamba y raison peniel. Tomoni ke yonde mouto za ki mabe, yonde mouto linga ki te mobale encadre yo. Swenzamba selo grâce au kutena mobalo azama yelo encadre ka mwasi. Profite nango se pour toute ta vie. Peut-être au rata ke dikasyo e pa ba parent. Mais oh salo, sambou si men ba parent na yo. O sambusi bango, atana kishasa o, batu nyo so ana o, ba mikonzitu o yo yela kiwana eh, na miniti o yo peniel, ba obandozo o kashida, kosa leka. Paske ata mobali, don, baza mingi te eh, mobali wa rondima, ba expose mwa siboe, epu ya baliye. Lobata makambabongo kuta oza deja nanda kwa libale koleka. Mukile baby lelote. Jackpot wana bande kwa basi. Mbongo yana suka te, ata soki penye la ayiba kiyo mbongo, leka na emisyon, salela ya emisyon, senga mbongo na yo, arubanga po na reputasyon na ye, arozongi sa. Si reyel, meza yonde mutozo partaje ba video na ye wana. Me pourquoi ko sambu sa mwa ya mwasi bo? Obota mana mwasi, obota mwana mwasi, ozana bande kwa basi. Oyo sali mwana batu, soki siko lobi e zonge li bande kono. Lobi soki zonge li ba anao. Olobani. C'est pas bien tant que ba vidéo a peigné les autres panjana yo zo seka eh ngaza jackpot ngaza boy ya mala mute pourquoi ko sambu sata mutu obozaki na e pourquoi et pe si yo sikoni le contraire basi ba ko mobanga yo basi ba ko mobanga o makasi po ba bi ko za mobali mabe o sali mala mute. Et puis, quand on dit que non, les gens frère Mike Kalamba, ils ont utilisé. Vous croyez que Mike Kalamba, il y a tant de gens qui moi si il y a un maman, il y a un peu de temps, quel que soit ma cambabane, il y a un toujours. Et ça, là, est bien. À mon avis, publié, ma partie intime, il y a moi si naïe. Na internet, quand même, il y a moi si il y a un peu de temps. Et ça, là, est bien. Et ko sala e soni parce que batu ba kota babi ah c'est que Mike Kalamba linga ba jara basi ya bo to koti se pe na makambo wana te quoi il n'a rien à voir là dedans hmm aza problème na katite mais zo sala e pe pas parce que aza mwasi o ya bota ya bota na e mama ya bana na ye. Lelo o mwana koli collation ba ko za la bango mi balé po bango mi balé ba parents. Bako zalaka toujours bango mibale po bazana bana na kati. Vraiment, moi j'ai des larmes aux yeux. Et pasteur Pétage, pasteur Denis, le soki makambu oyo, oyo, jackpot a zolo beze a solo, mais je regrette. Mbongo ezana souka te pasta. Omona te ke ali rozo kende, ozo bomande ministère na yo. Ali rozo kende, ezo la kisande maloba, o nzamba loba kake, bokoye ba bango na misala na bango ba oba osale langa pour du vrai, et puis ba oba osale la mokili. Pourquoi pasteur Denis le sikibo sounye la tiyo makasi broye? Spiritualité zate? Spiritualité zate? Eh! Do osale na entreprise a kote karabasi ba na bato zo ke ba parent ya bato baboti ba na bango ozo ke ndo zo ke ndo tera ba na basi yo zo raba mike mike na yo. Pourquoi? Olo te ka ebo pe sa e mem de li bala e se mo bala sepe la bala e a bali ya honore comme ça o li a kape yandenga bien zambe pa mona ke non o pe sa ki moutou li bala aza reconnaissant e non comme sa mwana bato marchandise. Et pour tout à l'heure, on a émis ce mot Robin Moutounio soit au Luca Peniel, il faut l'équipe Pananga. Ah, bah, demande de l'équipe. Pourquoi? Pourquoi ce genre de choses? Vous avez un bal à Bassi, vous avez parents, vous avez un bande de quoi Bassi? Au thé à Batouna Église, ni réellement ce qu'est Zabongo.
Et puis peigner tant que conscience n'est pas aux gens est-ce que bika ko kipe ko porter na yo plainte. Pourquoi peigner Oluka kinini? Oluka kinini moni ki chassa ngondenge futio. Ki chassa o yela ki. O mondenge futio parce que na poto kuno yebaki ke osana woko osana babilo ko nome. Egoza ego pesa penza makambuneti na kishasa te. Non, on trouvait mieux oya na kin moi je croyais même que non pour na bana na yo ba mona na na papa na bango et puis osa musana ona ndenga be me musala mbongo za na suka te. Mbongo za na suka te. Hein? Bana mobutu lelo ba koma ozanga ba place ya kuvanda mais lelo na tana bango o ba simba mbongo bazaka na combien de parcelles. Mais les lobes comme ont en place à revendre pour mon acquis, l'argent ça vient et ça part. Personnalité na yona nous premièrement ta dignité, ta personnalité tant que femme. Ça fait mal n'habiter place aux assos qu'on met la maille, hein? N'habiter hein? Ou bien au salanao tu t'en fous. Internet est ticali hein? Archive est ticali hein? Bakoko da bakoko bana ya bana bakoko na yo na future ba mona yango hein ba ye ba réputation ya koko na bango hein te bi pete so si si obota le bi pe ko obota mwana mwasi réputation ni mwana na oza nango mibali ba obanga eh telle mère telle fille ça fait mal bande ko pe totika vraiment ko partager ba vidéo wana. Et ça a bien été, Tommy tient la place na yezo, ça l'a bien été. Et c'est un rare à ça là qui est commis. Et ma vidéo, on peut partager, et ça a porté les batounines, et l'eau monte. Et ça a porté, et l'eau comme mon côté. Peigné Lukan Zambé. Bima vraiment na kimokili, bima na kibomoto. Lukan Zambé. Bongi sa conduite na yo, c'est pas tard. O asala lisumu ta bambo libanga. Ya yo po emonani, bongo ya ba o emonani te. O sali kutu lisumu libanda libala, boba o basala anakati anda kwa libala. Lukan Zambe, repens-toi. Lukan Zambe nandenga solo. Nyo seza vanite. Lave personnalite na yo, senga Nzambe a conduire yo peniel. Senga mawanzambe na vina yo tambu so parce que zo tambola na mulili. Nzela no eza mulili, nzela no eza polete. Tu es perdu. Tu es perdu. Oye bate nino rosala, oye bate nino lingi, oye bate place ya rotia lokolo. Buka no kilolendo, mwa kilolendo za nango ya baluba wana buka ngona. Lata kibomwasi. Zala yo. Lukan Zambe, bima na réseaux sociaux. Réseaux sociaux à la place moko ya ko exposer kitoko na hote, mais à la place ya ko exposer ba œuvre na yo, ce que tu fais. Intelligence na yo, sagesse na yo. Yeba mutuna na ko fréquenter. O tambola ngulu ngulu, ta place memi yo. Ta la place memi yo. Ta la ndengo pesi frère Michael Ambaye raison. Ta la ndengo pesi mokili raison. Journal lelo mi kanga na chambre lela sala analyse de conscience senga nzamba za la guide ya vie na senga nzamba kamba yo ezala bien makasi pona yo ça fait mal to ebite soki to rejoa combien de vidéos parce que lelo photo siko ebimi ya ndenga sima et je suis sûr que photo ana na ndenga liboso peza pourquoi ça pourquoi. Bandeko mibali bosala ka bandeko basi bo epona nini? Po bo gagner nini? Après cela, bozwa nini? Et l'autre côté, est-ce qu'on doit publier bo mbongo na o ayiba ke zongi soit disant parce que je ne confirme pas. Ezongi te. Ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien. Eh mais réseaux sociaux oh na Congo vraiment tozoraka makambu na ndenga mabe eh
Merci beaucoup pour multiplier l'abonnement à Bino d'Avenir Télévision. Merci à toi, Maxime Mukanda, qui est derrière. Merci à toi, Maxime Mukanda. Côté montage, je vous retrouve prochainement toujours sur la même chaîne Avenir Télévision. Merci beaucoup. Merci de la confiance. Bopé Sarabiso et pour fidélité. Pour liker vidéo, pour partager. Pour tchaba commentaire. Vraiment, ça a bien. Fifi, Philo, Faria, merci à toi. Dekinyanga, merci à toi. Maingi Ngombo, Mwindangolo, merci à toi. Merci à Pinoc Thiago, merci à Batounion, c'est pour la bonne sanité. Dédicace spéciale à Eski Service Nabiso, service de qualité. Merci vraiment. Tokutani Mbalasima, bye.